Correcteur News TV. Correcteur News TV, awa nde correction ya ba news tout. Donc awa nde on assure quoi. Suivez Correcteur News TV. S'abonner massivement, massivement. Corrector News avec Yemoko Rachou, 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 la caramel. Check, check, c'est pas pareil. C'est 300, 400, 400. Le commandant m'attend 400, 400. Le commandant m'attend 300, le commandant 700, 400. Alors, c'est une petite cérémonie qu'on va faire ici. Nous avons reçu des dons des différentes fondations, des différentes personnalités pour la police. Alors, les masques qu'on va remettre au commandant Siatirben, commandant groupe, pour qu'à leur tour, qu'on donne à tous les policiers qui travaillent. Parce que nous, nous avons comme mission de faire exécuter les mesures des autorités. Nous-mêmes, nous devons être des modèles. Nous devons d'abord nous protéger nous-mêmes. Chaque policier qui doit faire le contrôle, lui d'abord, lui-même doit avoir les masques obligatoires. C'est pourquoi ça, c'est un échantillon qu'on va donner au commandant, et les commandants, à leur tour, ils vont donner à tous les policiers de la ville de Kinshasa. Merci beaucoup. Oui, oyo ezali cérémonie moke mpona bacommandant banso ya ville ya Kisasa, bacommandant Siatirbe banda obenga liboso badistrict na bacommandant groupe nabenga bataillon bagmi na bambo mosusu, mpo biso toza mosala oyo ya kolandela, kofaire exécuter bainstruction ya bakonzi concernant masque. Lokola masque eza obligatoire, esengeli policier nyonso azwa masque. Bato ya bamotema malamu, bafondation na bapersonnalité bayaki kopesa biso bamasque, nde biso mpe lelo tozwi yango bamasque, topesa bacommandant de façon que policier nyonso oyo aza na balabala aza na masque, asala mosala ye moko, azala modèle. Avant otuna motu masque, yo moko ozala nango. Oyo policier mpe tokuta ye sans masque, totie maboko mpona bato mosusu ya 5000 fois. Biso eza cachot, 15 jours ya cachot ferme, ekozala obele ndenge wana. Merci beaucoup. Vous avez 400 masques, 400 masques pour policier urbain. On va remettre à tes policiers. Lukunga. Présent. Kuna. Mwamba. Mwamba. Sele. C'est 400 400 à cette urbain. Olangwaki lelo, hein? C'est quoi ça? Monga fula. Gombe. Mon général. 400 400 pour la. Ayebi kalobi yango, ayebi kalobi yango, ayebi kalobi yango. Débandade. Alors, je voudrais attirer l'attention de tous les chauffeurs. Dorénavant, si le chauffeur, le transporteur, les taximens et autres transportent quelqu'un, un client qui n'a pas de masque, c'est une contravention. On va arrêter le chauffeur. Le chauffeur est obligé de demander à ses clients de porter le masque. Si on trouve un client dans un véhicule qui n'a pas de masque, c'est une contravention. On va arrêter les chauffeurs pour qu'ils soient aussi responsabilisés. Parce que le port de masque, c'est le seul moyen d'endiguer cette maladie. Et c'est une obligation. L'arrêté a été signé par monsieur le gouverneur et nous devons, nous tous, exécuter cela. La population doit prendre ça au sérieux. La maladie est réelle. Ce n'est pas une invention. Alors nous devons, nous tous, faire tout pour que cette pandémie soit endiguée. Merci. Banda mokolo ya lelo, ndenge gouverneur biso alobaki, bachauffeur banso na mutuka na yo, client il faut abo alata masque. Soki alati masque te, bakokanga yo. Yo chauffeur, bakokanga yo, yo kofuta amende wana parce que yo omei mutu aza na masque te. Masque eza obligatoire, eza obligation, eza volonté te. Po maladi oyo toke ekita po esila, esengeli totosa ba mesure d'hygiène wana na ba geste barrière. Alors soki yo chauffeur omei mutu oyo aza na masque te, bakokanga yo, bakotia maboko. Et puis boyeba ke maladie eza réelle. Mbongo wana soki bakuti policier amoni mutu aza na masque te, akangi ye 5000 francs, akobesa ye quittance. Quittance ya DGRK. Bato ya DGRK baza déployer na basous-ciat nyonso. C'est que kobanda ciat tirbe tire basous-ciat baza na yo ofuti 5000 francs, senga quittance. Koya kolela nsima te, non napesaki mbongo nazwaki quittance te, mais senga quittance, bakopesa quittance na yo. Ok, alors mpona 500 masque eza 500 francs. Bato bazo néglige, ozwi masque, osomi yango, otie na poche, mais balobi port illégal, port obligatoire, kolata eza obligation. Lata yango, kotia yango na poche te, kotia yango na kingo te. Polisi yoka akutani na yo, akokanga yo. Bapolisier bango moko bakozala masque. Policier bako akokanga motu te ye moko aza masque te. Ye moko na il faut azala modèle. Soki biso tomoni policier aza na masque te, mpo na biso eza 5000 francs, eza 15 jours ya cachot, 15 jours eleki boloko ya 15 jours eleki ata 500 000 francs. Ekofuta kobele ndenge wana. Rapport ya masque eza kaka 5000 francs. Moi, général, bongo ya nzela ya transport oyo esalaka Matadi Kibala Mitendi, bachauffeur mosusu bazomemaka 3 personnes na nsima, bazokobombamaka motu moko, mais soki alobi oyo alati masque, ata bango batosi mibeko ya nombre te, soki alati masque. Oyo eza faiblesse ya police, parce que arrêté ya gouverneur eza clair. Alobi ke taxi ezali komema bato misato, balobi ke yas, balobi ezali bato 12. Esengeli kotosa arrêté, kofaire respecter arrêté ya gouverneur. Soki bato wana bazosala ndenge wana, ezali faiblesse ya commandant wana. Bino bapanzi sango, bosalisa biso, bopesa biso information ndenge wana, biso totia maboko na commandant oyo aza faible. Bacommandant baza ebele, baluka misala. Oyo aza faible, tokolongola ye. Namonaki so na bareseau sociaux bato bazokima mbangu, bazoyemba. Tozoluka soki esika nini elekaki wana. Soki toyebi esika wana, commandant wana mosala esili. Ndenge nini akofaire respecter badécision ya bakonzi te? Eza faiblesse ya police. Merci beaucoup. C'est clair, mon. Akende osabilanga. Toyebaka po aza ya liboma, tolembi. Oui, mon général, eloko moko te nakosa ndenge batungaka Nzambe te. Ye ameka kofinga bakristu, so Kristu wana confondre ye. O azali kofinga bachrétien, bachrétien babolole, mais Nzambe alakisiki aza Nzambe, aconfondre ye. Bitumba esali 45 minutes esili, mais soki ya baoyo wana mosusu esalaki ba 30 semaine awa, mais Nzambe alakisi ke réellement il est bien 15 45 minutes bitumba esili, alors adie libela. Te, ngai nasepeli kaka na mosala mo général asali, po motu oyo aza likolo ya mibeko azalaka te, motu nyonso wana asali ya mibeko. Nasepeli kaka na mosala mo général asali, Nzambe apambola ye. Nzambe aza na bino elongo, bokontinue. Merci. Correcteur News TV. Correcteur News TV, awa nde correction ya ba news tout. Donc awa nde on assure quoi. Suivez Correcteur News TV. S'abonner massivement, massivement sur Corrector News avec Yemoko Rachou, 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 la caramel. Check, check, c'est pas pareil.